Bien aimé ba mama na Yesu, bonjour, bonjour ba tata, bonjour ba mama, bonjour bana, bonjour ba eh, ba, eh, ba tata mwasi. Ngai mama Kiese fondation tosangana na ye lisusu. Mama Kiese ayaka ne kaka. Mais mama Kiese ntango ayaka, ayaka kaka na lisolo ya Biblia, lisolo ya bomoi oyo elamusaka biso na tongo, oyo epesaka biso nzela ya kotambola. Balingami, tolingi tosolola mwa moke na mokanda ya De Rois. Na mokanda ya De Rois 20, tozobanda yango na verset 1 ti na verset 11. De Rois 20, verset 1 ti na 11. Balingami, tokobikaka na makasi na biso te. Tokobika mpo na kitoko na biso te. Tokobika mpo ete tolataka kitoko te, me tokobika mpo na kondima. Tokobika mpo na misala. Tokobika mpo na bolingo oyo biso tozali na yango na Tata. Nde biso tokoyeba kobika, nde biso tokoyeba kolonga. Yango wana tolingi toyekola eloko nini oyo emonisamaki na mosali Ezekiel, bien-aime. Mosali Ezekiel abelaki maladi pene ya kufa. Maladi profete Ezekiel abelaki ezalaki mpo na kozanga mpe botosi. Ntango tozali basali na Nzambe, tozali kosala mosala na Nzambe. Des fois biso totindaka bandimi batosa mpo biso moko esi toyeba Nzambe, esi toyeba makomi. Bien-aime, bana na Nzambe, tozali kotanga Biblia, tozali koteya Biblia, eske tozali kolanda mibeko? Mibeko na Nzambe, bien-aime, ezali très important. Balingami, tozali komona awa prophète Ezekiel azalaki kosala mosala na ye malamu. Mais tant que bana na Nzambe tozosambela, benemi mpe pene na biso bazangaka te. Ta mosusu bato biso toyebi te, bango nde babundisaka biso. Mais ta mosusu biso toyebaka na biso bango te. Tomonaka bango kaka na misala ntango tozali kobondela, bitumba ndenge nini eyelaka biso. Balingami bana na Nzambe, ezalaki mokolo moko awa Prophète Ezekiel abelaki. Prophète Ezekiel abelaki maladi ndakisa ya kufa bien aime. Etikalaki moke prophète Ezekiel akufa. Maladi ezalaki vraiment maladi oyo ekokaki komema ye na liwa. Ta mosusu kutu maladi prophète Ezekiel abelaka, biso kutu tobela yango nanu te. Mwa fièvre ya moke kaka soki ozwi yango, Nzambe atiki yo. Mais awa prophète Ezekiel abelaki, abelaki maladi pene ya kufa. Mitindo ewutaki wapi bien aime? Mitindo ewutaki na Nzambe Tata. Nzambe Tata atindi atindi prophète Isaïe akenda koyebisa ye ke omoni maladi wana yo ozali kobela, okobika jamais. Maladi wana ekomema yo na kufa. Bien aime, imagine ozali na pasi mais Nzambe ye moko atindeli yo mutu aya koyebisa yo ke maladi wana yo obeli okokufa. Est-ce que na tango ya yo na ngai reaction na biso ekozala lolenge nini? Mais Bible ezali koloba na biso ke awa prophète Ezekiel atalaki prophète Isaïe te. Tant que ayebaki misala ye asalelaki Nzambe, amiyebaki abandaki kosala mosala na Nzambe na lolenge ekoki. Prophète Ezekiel asalaki nini? Abalukaki na nsima. Atalaki lisusu prophète Isaïe te. Ayebisaki prophète Isaïe te ka longwa kuna na makambo na yo ya pamba pamba, ngai nakokufa te. Po ete na tango na biso bien aime, okopesa reponse mbala moko, longwa kuna, ndoki, boye na boye, ngai nakokufa te, wana eza yo moko kaka moto oye na lisolo oyo. Mais Nzambe atindaki vraiment na realite prophète Isaïe aya koyebisa prophète Ezekiel. ke maladi oyo ozali na yango okokufa. Bien aimé, réaction na biso ntango tozwaka fièvre ezalaka ndenge nini? Réaction na biso ntango bana na biso babelaka ezalaka ndenge nini? Na ntango famille ekoti mobulu, réaction na biso, bien aimé, ezalaka lolenge nini? Mais prophète Ezekiel abalukaki na mur. Bien aimé, atalaki prophète Izaia te, abalukaki na mur, ake koadorer Nzambe. Ayebisi Nzambe: "Nkolo na kokamwa, Nkolo na mapinga, tala misala na ngai, ngai oyo ngai nazali kosala butu mpe na moi, nazali na elanga na yo. Lelo ngai soki nakufi, misala na yo nakoka lisusu kosala yango te." Abalukaki na mur, abandi koyebisa Nzambe, bien aimé, misala ya malamu oyo ye asalaka, bolamu ye asalaka, baveuves ye abandaki kopesa, libondeli abandaki kosala mpo na bato ya maladi, na bolamu azalaki na yango esika nyonso azalaki koleka. Bien aimé, eske yo na ngai lobi tokorappeler Nzambe nini? Na ntango pasi ekoyela biso, tokorappeler Nzambe nini? Tokorappeler Nzambe kotonga? Tokorappeler Nzambe kofinga? Tokorappeler Nzambe kotiola? Bien aimé, makomi ezali koloba asalementaki, ayebisi Nzambe: "Tala ngai mosali na yo, tala lolenge ngai nasalelaka yo na ndako na yo, tala misala nyonso otindaka ngai nasalaka, makomi na yo natosaka. Alleluya, nazotosa makomi na yo, naza reconnaissant. Sikoyo olingi oboma ngai mpo na nini? Olingi oboma ngai mpo na nini? Naza reconnaissant na nyonso oyo otindaka ngai, ngai nasalaka yango." Bien aimé, erreur kaka ya moke, liloba ya pamba ya kotiola molimo na Nzambe, soki olobi yango, okoki kozanga bokonzi ya likolo, po ete ebele mokonzi apekisi bisika ebele. Biso bana na Nzambe tozali kokɔta te. Des fois biso moko tozali komikotisa babisika eza permis te, mais biso tozali kokɔta koswana, tozali koswana biso kaka baintercesseur. Eske lobi tokoyebisa Nzambe nini? Bien aimé, Bible elobi prophète Izaia, ntango abalolaki mokonzi, amibimelaki te. Nzambe abalolaki mokongo, pardon, amibimelaki te. Nzambe alobi na ye mpo na libondeli ya Ezekiel. Nzambe alobi na ye ke, alobi na profeta Izaia: "Zonga, kende koyebisa ye ke akokufa lisusu te." Bien aimé, libondeli ya yo na ngai ezalaka lolenge nini? Nzambe alobi na prophète Izaia, aloba na prophète Ezekiel abanga na ye lisusu te, akokufa te. Mpo na nini? Mpo na bolamu prophète Ezekiel oyo ye abandaki kosala, bolamu wana, bien aimé, arappelaki yango Nzambe: "Naza na elanga na yo, nasalaka butu mpe na moi, natosaka yo." Bien aimé, yango wana prophète Ezekiel azongaki na bomoi ole akufa. Awa Bible ezali koloba, halleluya, Bible ezali koloba ntango, halleluya, Nzambe, ntango yo abalukaki na mur, Nzambe ayokaki libondeli na ye, ayokaki libondeli na ye, ayokaki kolela na ye. Bien aimé, yango wana azongisaki prophète Izaia. Soki Nzambe ayokaki kolela na ye te, prophète Izaia alingaki azonga te, mpe Ezekiel alingaki akufa. Na yango, bana na Nzambe, halleluya, na yango, bana na Nzambe, azongisaki ye mpo na bolamu ya Ezekiel, azongisaki ye mpo na babienfaits ya Ezekiel, azongisaki ye mpo na botosi ya Ezekiel, mpo na kitoko ya Ezekiel te, mpo na kolata te, mais azongisaki ye mpo na motema na ye. Nkolo atalaki motema ya Ezekiel, Nkolo atalaki maloba ya Ezekiel oyo ewutaki na kati na motema na ye, oyo etouchaki trône ya Nzambe. Yango alobaki na ye ke: "Zonga, kenda koloba na ye, akokufa lisusu te." Awa Bible ezali koloba, halleluya, alobi na ye ke: "Zonga, kende koyebisa ye, Nzambe ya koko na yo David alobi okokufa lisusu te. Na yango nakamati lisusu 15 ans, nabakisili yo likolo." Eske na ntango na biso, ata mokolo moko kaka ya pamba, na bizaleli na biso ya mabe, na kotiola na biso, na lukunia oyo elata banzoto na biso, elata meme makolo na biso, eh, soni elongwa na misu, bien aime, haleluya, soni elongwa na misu, makasi ekoma na makolo, makolo oyo ekenda kolobaka b'importe quoi, bien aime, komi pe prophète Ezekiel alingaki azonga lisusu te, ah, pardon, komi pe prophète Isaïe alingaki azonga lisusu te. Na bomutu na biso tolingaka bolamu ya mutu te, tolingaka pasi ya mutu, tolingaki tosepela ah, kaka sikoyo olobaki nakenda koyebisa ye akokufa, kaka yo Nzambe obaluli maloba ke akokufa te. Bomutu na biso bien aime ezali pasi. Mutu alingi te ke mutu azala malamu, mutu alingi te ke mutu abika, mutu alingi mutu azala na pasi mpo na ntango ye azali koleka aya kosekaka mutu wana azali na pasi. Me profeta Izayi asalaki yango te. Profeta Izayi amoni non, mitindo oyo ewuti na Nzambe esengeli ngai nakokisa yango, esengeli ngai nakoma. Yango wana akendaki koloba na ye, après Nzambe apesi yo lisusu 15 ans de plus. Est-ce que na tango oyo 15 ans de plus wana tokozwa yango? Nzambe abikisaki Ezekiele mpo ete ayokaki libondeli. Libondeli oyo eningisaka kiti na bokonzi na Nzambe, bien-aime. Libondeli ya pamba pamba te ya nzala. Ozali kobondela, ozali kosenga kolia. Mikolo nyonso osengaka mbongo. Mikolo nyonso osengaka mbongo. Sante ezali malamu te. Ole osenga sante, osengaka kaka mbongo. Osengaka kaka mbongo, bien-aime. Mbongo esombaka sante te. Mbongo esombaka liwa te. Me bokonzi ya likolo ezali kosomba nyonso ya bomoi na biso. Kozala na biso na se ya moi, kolamuka na biso na tongo na lelo, mpo ete Nzambe akokisi mokano na ye mpo na yo na ngai tolamuka. Na yango, na kati na maladi oyo etungisaka bomoi na biso, elikya na biso ezala epai na Nzambe Tata. Balingami, to adore maladi te. Ezekiel adoraki maladi te. Alobaki te ke banda kala wana nazobela, oloya kobikisa ngai, ozali koyebisa ngai ke nakokufa. Bien aime bana na Nzambe, fo tozala na sagesse. Na tango tokozala na sagesse, tokoyeba pe ko repondre Nzambe na ba besoin na biso. Ye alobi ke mutu nionso ye akoluka akopesa ye. Mutu oyo akobeta porte bien aime akofongolila ye. Mutu oyo akosenga bien aime akopesa ye. Alobi yango na Matthieu 7,7. Bien aime, kosenga na biso ezalaka lolenge nini? Tala kosenga ya Ezekiel. Ezekiel alobaki te ke Nzambe bikisa ngai, ngai nasalaka bolamu, ngai nasalaka boye, naza na posa nabika, naza na posa nasala boye te. Mabimisaki misala na ye. Tala nga ndenge nasalelaka yo, kanisa misala na ngai, kanisa banzela otindaka ngai, kanisa nyonso patata oyo ngai nasalaka. Yango wana nde ezongisaki Ezekiel na bomoi. Aleluya! Nzambe aza na bomoi bien aime. Soki tokotalela Nzambe azali na bomoi pe bomoi na biso ekolonga. Mais soki tokotalela bisengo ya mokili bien aime tokolonga te. Tosala libondeli ya publikeni te. Tosala libondeli ya publikeni te. Tosala libondeli ya publikeni te na Luc 18 bien aime. O ngai na jeunaka ngai na priaka. Ezekiel ekomi pe alobaki yango ke ngai na jeunaka ngai na priaka olingi oboma nga mpo na nini? Mais Ezekiel azongaki na reflexion. Azongaki a refrechiraki bien aime mpo na kotalisa misala ye asalaka na ndako na Nzambe. Yango wana Nzambe alobaki na ye ke nabakisili yo lisusu 15 ans de plus mpe nakobikisa yo bien aime. Alobaki na ye ke nakobikisa yo, ngai Nzambe ya koko na yo David. Ngai Nzambe ya koko na yo David, nakobikisa yo, nakokangola yo, nabakisili yo 15 ans de plus mpo nosala mosala na ngai. Ezekiel atuni Nzambe na mboka na bakufi, eske misala nini ngai nakenda kosala? Mutu oyo akufi bien aime na bomoi na ye esili. Mutu oyo akufi bien aime azalaka lisusu na mosala ya kosala te. Mutu oyo akufi bien aime akomi cadavre. Na kombo babandaki kobengela yo kombo ya makiese kokufa okokoma bele ebembe. Bakomi koloba ke nzoto eza lisusu mutu te ekomi nzoto. Nzoto batie yango wapi? Bien aime na tango tozali na bomoi eza tango biso tokoki koluka elongi ya Nzambe. Bien aime Ezekiel awa soki amikufelaki akokaki kosambela lisusu Nzambe te. Bien aime Ezekiel tango azongi lisusu alobi na basali ya bakonzi ba na basali ya Ezekiel ke bozwa mbuma ya bleu bonika yango bokamata bobamba ye na bapota oyo ebandaki kosala Ezekiel toyebi te pota yango ezalaki wapi mbuma yango ekomaki tonga mbuma yango bapakola na mutu to bapakolaki na nzoto mobimba. Mais awa Ezekiel asosolisi biso na verset 7 bien aime, bakamata mbuma ya figue, banika yango, batia yango na esika ezalaki maladie, yango nde ebikisaki mokonzi Ezekiel. Haleluya! Bongo Ezekiel atuni Izaia boye, Ndenge nini nakoki koyeba te Yawe abikisi ngai? Balingami, ndenge nini nakoyeba ke Yawe abikisi ngai? Quelque part mpe Ezekiel mpe azalaki na doute. Ozali na hôpital, ozali kozwa kisi, ozondima te okobika. Ozali kobelisa mwana, fièvre ezokita te, ozondima te ke mwana akobika. Motema na yo ekomi likolo likolo likolo. Ozo comprendre kutu te nasala nini? Espoir esili. Mais Ezekiel asilisaki espoir na ye te. Ezekiel azongaki na makolo ya Yesu Masiya. Ezekiel abalukaki na mire bien-aime. Ezekiel atalaki monene na Nzambe. Ezekiel atalaki kondima. Ezekiel alobaki te ke nakotika mwasi na ngai na bana na nani. Ezekiel alobaki te ke nakotika bana na nani. Alobaki te ke famille na ngai. Alobaki te ke mosala na ngai. Alobaki te ke baninga na ngai. Bien-aime, bana na Nzambe, mais alobaki tala misala na ngai. Tango atalisaki Nzambe misala na ye, omemita atalisaki Nzambe kondima na ye, degre nini ya kondima ye azalaki na yango. Bien aime, nakobika, nakoyeba elembo ya kobika ndenge nini, mpe nakozonga na ndako na Yahweh ndenge nini. Prophète Ezekiel alobi na ye kaka na misala. Okomona elembo, elembo ekolakisa ke obiki. Bien aime, senga mbuma ya bleu. Ole Ezekiel asenga mbuma ya bleu. Ole Ezekiel anikisa mbuma ya figi bien aime. Ezali profete Isaia moto azali koloba na bakonzi banika mbuma ya ble bakende kotia esika maladi ezalaki na nzoto ya Ezekiel. De fois tango okufi nanu te bien aime na maladi bato bakoma kokima yo po na comportement. Bandeko oyo soki bazalaki mabe na prophète eh, na, na prophète Ezekiel balingaki basunga ye te banika mbuma wana ya ble. Mais ba ndeko na Yesu esengeli tozala malamu na baninga. Esengeli tozala na bomoko po ete moko akobika bele na sima ya baninga. Na tango wana prophète Ezekiel azalaki incapable ya konika mbuma. Azalaki incapable ya kosala eloko bien aime. Imaginez moto azali kobela, nionso faut basalela ye. Tala moto azali à l'agonie. Soki totali maladie ya Ezekiel, nayebi degre ezalaki te. Je pense azalaki à l'agonie, mais azuaki makasi ya Nzambe na kondima ye azalaki na yango po atelema, abondela Nzambe. Atalaki mutu te bien aime, abengaki mutu te, alobaki na mutu te ke ngai ndenge naza boye, nazokufa bien aime, boya Nzambe atindili nga prophète Isaïe. Mais abalukaki na sima po na kosolola na Nzambe. Libondeli eza kosolola na Nzambe. Libondeli eza dialogue na Nzambe bien aime. Na tango ya pasi zala na dialogue na Nzambe. Na tango ya bisengo zala na dialogue na Nzambe. Na tango ozali kokende na kokweya, dialogue na Nzambe. Na tango otelemi, dialogue na Nzambe bien aime. Na tango ozui, dialogue na Nzambe. Na tango mpe ozui te, dialogue na Nzambe. Prions sans cesse. 1 Thessaloniciens 5, 17. Prions sans cesse, bien aime. Tobondela Nzambe na kotika te. Na pasi oyo etungisaka biso, na bisengo, tobondela Nzambe na kotika te. Prophète Isaïe azalaki mowumbu na Nzambe. Prophète Isaïe amikitisaki na se ya makolo ya Yesu. Alobi ke faut nasala ekuluzu esengelaki nabaluka na sima. Prophète Ezekiel abalukaki na sima bien aime atalaki ekuluzu bien aime atalaki lolenge ye azalaki te mabalukaki mpo na kobelela na se ya ekuluzu afukamaki bien aime tozali komona abalukaki na sima ya mire haleluya me oyo ye amonaki ye kaka moto ayebaki na yango na Nzambe. Bien aime bana na nzambe de fois nzambe apesi yo kimia olosala musala na nzambe nalobaka mingi bien aime na tango obiki osali nini kosenga na biso ezalaka lolenge nini tosengaka lokola Ezekiel Chapitre oyo tokomisa yango lokola jeu na biso. Senga bakopesa yo, beta porte bakofongolela yo, luka okozua. Ozoluka na lolenge nini? Ozoluka na lolenge nini? Na loma? Na système ya kozala soda? Ke ndenge namoni boye nakozua yango, ekomi ya ngai. Po soda abotolaka na ye kaka aza meme pas na pitie. Bien aime tango obetaka porte, obetaka porte na douceur to obetaka porte pona obeta porte na makasi pona obangisa bato baza na kati ya ndako. Tango osengaka bien aime, osenga pesa ngai, naza na posa ya nguba, pesa ngai mbongo, osengaka lolenge nini? Prophète Ezekiel bien aime na douceur nionso abalukaki na sima alobi ke Yahweh nga na ye kotala ekuluzu na yo ya ngolu ngai nakobika bele na ekuluzu na yo. Prophète Isaïe afukamisaki motema afukamisaki makolo te bien aime motema na ye ezalaki ya kofukama mpo na kopusana liboso ya Nzambe. Est-ce que yo oyebi lolenge kopusana liboso na Nzambe? Tango yo osengaka ozalaka ya kotelema? Bien aime tosenga epai na Nzambe ya kofukama. Na tango ofukami fukamisa pe motema na yo, fukamisa makanisi na yo, aplike kondima na yo. Bien aime banda kosenga na Nzambe wana oyo amonaka nionso. Mokangoli ya Yisraele, oyo alalaka te, alobi ke ye apesaka biso oyo tomoni na oyo biso tomoni te. Alobaki, Aleluya, aleluya, Jesus alobaki na profete Ezekiel, okomona yango na bilembo. Na bilembo nde ekomonana, ekomonana na bilembo, bien-aime. Tomona Yesu wana na bilembo. Tomona Yesu na bilembo. Tomona Yesu na comportement. Tomona Yesu na lolenge na biso ya kozala. Tosenga na britare te. Tozala lokola soda azokende na guerre te. Bien aime, na tango tozosenga lokola soda na guerre, toko ko gagner eloko te. Bien aime Ezekiel azongaki na bomoi. Bien aime Ezekiel nionso aye ezalaki ya kokufa. Bien aime bomoi ya Ezekiel ezongaki tranquille. Nzambe abakisilaki ye 15 ans de plus. Bongo yo na ngai na tango na biso, Nzambe akobakisela biso meme une heure du temps. Pona nini toza respect meme epa na Saint Esprit? Tolingi kotosa mibeko te bien aime. Tolingi ndenge kaka biso toyebi makomi totikali kaka pe lolenge wana. Alleluia. Gloire à l'Eternel. Bien-aimé nazotanga na verset 18. Izekiya azongisi ezali pasi te mpo elili ekende liboso na molai na molayi ya bametre mibale, kasi ngai nalingi ezonga sima. Gloire à Dieu. Bongo profeta Izayi abondeli Yawe, mpe Yawe azongisi elili nsima na molayi ya bametre mibale. Bien-aime, je pense que elili ya mutu soki ezali komonana te, yebaka mutu wana azali deja ya kokufa. Mpo ete moi ntango engalaka libanda bien aime, eloko tomonaka na mabele ezalaka elili, ozo komonaka bomutu na yo ndenge ozali kotambola. Yango wana elili profete Izayi azalaki na yango mposa amona mpo ete nzoto na ye ezalaki lisusu te. Alobi ke nazali na posa namona elili na ngai. Elili na ngai ezonga sima te, mais elili na ngai ekende liboso. Bien aime. Elili soki ezongi sima, wana sanza atali deja na sima. Elili na biso tango tokomaka 12 heures soki ozotambola na moi, okomona elili na yo ekomi tout droit, elati nzoto mobimba. Mais na tango sanza azali kotengama, heure ezali kokende 13 heures, elili na yo ezali kolanda pe 13 heures. Bien aime bana na Nzambe. Elili wana ezali kotalisa biso Jesus-Christ de Nazareth. Elili wana ezali kotalisa biso kolanda Yesu. Yesu alongwa kati na biso te, mais Yesu azala na biso elongo. Totambola na ye elongo, tolia na ye elongo. Bien aime bana na Nzambe. Bien aime bana na Nzambe. Tosambela Nzambe na molende tolemba te. Soki tokolemba bien aime, tokokosambela Nzambe te. Nazotika bino bana na Nzambe, ba mama na Yesu, ba tata na, na Yesu. Tika ke liloba na Nzambe oyo akokutama nango akoyoka yango apambolama. Ngai mama na bino, ngai tantini na bino, ngai yaya na bino, mama Kies alingaka na ye babenge mama, babenga ye tantini. Nzambe alola apambola biso. Fondation Makies, boya tosangana. Boya tosangana Fondation Makies Boya tosangana Fondation Makies Boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe Lifunda Makies eponi mutu te ba veuve bana bana etike b'handicapes baba Na lisanga ya bana Nzambe, lipa ezali, elamba ezali, loso ezali, madesu eza. Na lisanga ya bana Nzambe. Fondation Makese ezo travailler en tout cas na Kazenga, ezo travailler na Kazenga. Na Villa da Mata kuna nde responsable ya Fondation Makese, Johnny Bafas azali kuna. Boyebi ye Johnny Bafas na Kazenga aza kuna ye nde moto azosala mosala ye nde moto asimbi bakoko ye nde moto asimbi bana etike ye nde moto azokabola eza nango ebele te me ata mwa moke wana bazozwa tozopambola Nzambe boya tosangana na lisanga ya makiese Nzambe ya lola apambola biso. Video oyo ekokota na ba ndako na bino. Na ba oyo balingaka mama Kiese, na ba oyo balingaka mama Kiese te. Je vous love. Que notre Dieu soit eleve. Bye.